Maman dit lilala ya mobimba. Lilala bien aimé lilala. Sambe akopambolo mama ya mingi. Amen amen. Nazana esengo puis témoignage na koma na sukate. Partout na kota na Kazarema na koma na sukate. Batali singa na douche. Eza ba demo musu bazaka na douche. Ba demo ba sala ni. Yo zwika ba kaleso o tiki na douche. Au bon de la pété. Au moment na kaleso wana o tiki na douche na butu o bien ba demo ba ye ba zu même kaleso ba lati siko likola ba charge wana au moment na esprit ba demo ba mati likola ba ya ba koni hotel sanga ndenge ni diable zo kwa mvute ba pondu ba biloko mike a commis na kati ba 666 ate donc yeba eloko ke avant enlèvement marque de la bête eza bo visible était eza na esprit donc baso tia on a quatre esprit ba mvute na kati ya bilo ba yego tal sanga na ba marché na kati ya marché na moni moto na kati ya marché azo teka ngombe ndeza ba yebsinga tala mokili na tali na mokili na moni en tout cas na changer décision na ngati ya bi yo zaka tetu o changer décision te comme on change la décision au boy kokende tokena ke tiko na séjour des morts. Azamwana motote po akosangai abongwa ni pete po awangata nzambe ya le nazarien atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebakelile Nazareth lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kantelobi koleke mapapu masope mafuta tokokesikana elongo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Éternel roi Jésus-Christ notre Seigneur, le rédempteur de tous ceux-là qui le cherchent, shalom, et bienvenue sur nazaréentv.com, votre site de référence pour tous les chrétiens qui sont partout dans le monde entier. Je vous aime bien de l'amour du Christ, la princesse, toujours à mon poste, comme dit Habakkuk, et la prophétie va se réaliser certainement. C'est bien de servir Dieu et le Seigneur va vous bénir dans son œuvre, dans son travail. Aujourd'hui, nous sommes bénis encore avec ces grands témoignages de notre maman Déborah, accompagnée toujours avec son fils Michael. Mais avant de dire un bonjour à nos invités, je demande à Alain Kiakala qui tient la caméra et Yves Boulofa, excusez-moi, et ainsi que j'ai à mon corps de nous balancer un cantique pour la gloire de notre roi Jésus-Christ. Et on se retrouve tout juste après le sac comme on conduit pour Papa Guy. Là-bas, la maman Betty Kokelea, maman Madé, maman Ami, réjouissons-nous, Neka dans le Seigneur. On se retrouve juste après. Régie à vous.
Nazokatela nzambe le sako na sesiko. Nazokatela le sako siko kuna. Nalingi na katela nzambe le sako. Le sako. Le sako awa. On y va. Allez, katela. Allez, tozozonga siko, tozozonga. Tikela katela. S'il vous plaît, Olingi lipal, Olingi kopot, Olingi mosala, bona nini. Merci de retour sur ce plateau, excusez-moi pour la voix. Nous sommes appelés à prier et lorsque nous servons Dieu, nous sommes dans la joie et nous rencontrons des conséquences telles que la voix peut prendre de blessures. Mais cela ne nous empêche pas de continuer à servir notre roi qui revient bientôt, le pouls de l'église Jésus-Christ de Nazareth. Je suis dans la joie lorsque je sers l'Éternel et David était dans la joie d'aller dans la maison de l'Éternel. Merci, c'est cantique a fait plaisir énorme à celle qu'on appelle Nekab depuis les États-Unis, Maman Fouratabou et Papa Kaïs que j'aime beaucoup. Pourquoi pas à Nathalie Moussibou le Sako, je sais que tu aimes bien la chanson. Aussi à Maman Madekebani, la prophétesse Mariam depuis la France, l'église évangélique cité Bethel, pourquoi pas à tous ceux-là qui nous aiment beaucoup. Je vois nos frères de Brazzaville, je vous aime beaucoup. Pourquoi pas nos frères de l'autre côté de la Belgique, Allemagne, Texas, Hollande, Finlande, Brésil, Afrique du Sud. Nous vous disons vraiment, on est ensemble. Je disais, je suis déjà avec la maman Déborah, la prophétesse. Mais je commence avec son serviteur, le serviteur de Dieu, Papa, apôtre Michael. Shalom. Shalom, Maman Tiffany. Est-ce que nga kobosa kombo le Jamais kobosa la te. Nous ensemble, Maman Langai. Nzamba pambola yo. Parce qu'azo battre la biso mokolonios, azo pesa biso souffle de vie, surtout azo komemaka biso liboso na ye pona kopesa bana nzambe toujours boyebi. Nanzela na témoignage ya memaki servante na ye. Na pamboli bana nzambe nyonso bazali toujours branché na kati ya chaîne les Nazarènes pona kolanda bisika wapi bozo kozwa connaissance ebele pe boyebe ebele pona kotambola droiture na nzambe na biso Yesu Christ wa Nazareth. Na pamboli bandeko nyonso, na pamboli mosala nzambe Papa Yvon, na famille Mobimba, na pamboli Pasteur Christophe, na pamboli Mama Rebecca, na pamboli Mama Patience, na pamboli David, na bandeko nyonso, pourquoi pas Maman Toumouchinga, Mama Vero, Bambote na bino yango wana. Donc tous ensemble, lelo je crois bien que Mama zo kopé sabiso finition ya première témoignage oyo ndenge nini azongaki, nzamba zongi saki ndenge nini, donc yango to kolanda avant to ya kozwa deuxième partie ya deuxième enlèvement oyaki kokomela ye. Nzamba pambola biso. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Nazana mtunaka makona na tuno répondre vraiment sec. Est-ce que je peux? Allez-y, Nazara. Mutuna nangeza boy. Tu es serviteur de Dieu ou serviteur de la prophétesse Maria et prophétesse Déborah. Osa Mosel Nzambe, tu sais de quoi je vais dire. Oui, Nazali, serviteur de Dieu, bien sûr, mais qui sert Dieu attaché à la servante de Dieu, Maman Déborah. Comme je suis été toujours serviteur de Moïse. Donc tu es serviteur de Maman Déborah. Merci. Shalom, servant de Dieu. Shalom, maman. Bonjour. Nazabi, maman. Nazabi. Santé qui toque, hein? Yesu kake. Maman Déborah, lilala ya mobimba. Lilala, bien aimé, lilala. Namoni lilala Maman Déborah lia. Allez, assisi, à pied ngati. Bon, et ça qui lilala apôtre Michael. Il fait que lobby que non lukelo lilala to yana malala. Donc celle on le voit dans le jardin d'Éden. Koloto, ayo lobité zanga teza. Apôtre Michael. Menga na ko kutonde aka na mabuko apôtre Michael.
Olia Malala. Merci beaucoup. Nalia Kango déjà, c'est une femme. Vraiment, il y a une femme, il y a grand cœur. Vraiment, j'ai toujours réussi la bénédiction de sa part. À moi, c'est un thème à ma casse, c'était Mama Boni. Malamu Mama. Tolanda Olelo, na tikelo pa malobo clôturé pour ngana tuna pour si malango toujours organiser live à vous. Vraiment, nazane sengo migi. Ndenga apôtre Meka lobby. Lelo tokoloba mingi te po boyoka ndeni nazongaki. Parce que awa déjà toza miso totala se po nazonga. Yango nazane sengo vraiment Nzambe akopambolo mama ya mingi. Amen, amen. Nazane sengo puisque témoignage na koma na sukate partout na kota na Kazarema na koma na sukate na kota na étoile du ciel na koma na sukate na kota na RTNC na kota na koma na sukate na koma toujours na sukate mais turo yo penza ale Nazareth ndengo kangi motema tina suka mbamba eza Nzambe. Amen. Yango nazane sengo mingi penza. Vraiment Nzamba pambola bino nyonso obo landinga bana debi bato ebele ba benga ke mama biso to landaka yo tozo landa témoignage na yo tina suka vraiment na sepeli ndenge bolandanga vraiment nazane sengo mingi penza makasi ndenge bozo landanga lelo tozo kobana bino eza suka ya témoignage te puis ya 2007 eza ndenge ni nakufaki bolanda ngo pe ndenge ni naki kokufa na poison pe bolanda ngo mais pona oya 98 tokosukisa nde lelo tolobaki boye na Monterrey toujours batalisinga ba forme biloko eza voté batalisinga ba sorte ya biloko ebele o eza voté bayaki kotalisanga lisusu toilette ndeni ba toilette eza voté ba douche eza voté batalisinga na kati ya ba toilette eza na 3 démons o eza na toilette eza Jocelyn eza Micheline Jacqueline de la toilette baza 3 Jocelyn de la toilette Micheline de la toilette pe Jacqueline de la toilette wana ba démon oyo baza na kati ya toilette rola ba démon wana ezalani rola ba démon na kati ya toilette eza uniquement pour envoûter bato bazo ko envoûter bato yo sambela te erobima na tongo toilette no sopa makila te erobima na tongo zo sambela pona toilette te rôle na bango erozo ke sumba bazo tindika mipepe wana ezo créer ba infection ezo créer ba hémorroïde pe na bato mususu na monaki bazo sala ba invocation na toilette ko boka ba lettre na toilette après no mona pe bato mususu ba binisa ba sardine ba Thomson biloko na kati ya toilette nde Nzamba yebsinga ke omoni biloko ebele o bozo lia magicien a invoqué sardine ebimi sardine wana ebima na toilette eza ba nien ba beti pati ya nien et comme sardine ebimi bino bolé il faut bosambela biloko bon bo lia te bosambela bozo lia ngo ezo diminuer bino bambula batalisinga na douche eza ba demo musu bazaka na douche ba demo basala nini yo zwika ba kaleson o tiki na douche o bonde la pété o mona kaleson wana o tiki na douche na butu o bien ba demo ba ye bazui même kaleson ba lati bazo ke travailler nango babi tala ba demo o bazo zwa babilamba wana ba ke travailler nango o batika na kati ya toilette o batika na kati ya douche après ba ye ko yebisanga lisusu babi tala na mokili ele na tali mokili na mona bazo tel sanga batuna ba charge nde bato bakena bazamba nde ba porteur nde batombola basaki na mapeka batuna basaki na mapeka batuna ba charge na motu koni bauti ko buka bakoni nga tuni bato opona ni basana ba charge bona mitu siko likola ba charge wana omona besprit ba démon ba mati likola ya bakoni ba mati likola ba sani ya banyoko ya bafufu ba mati likola ba sani ba saki ya bafufu nabi siko pona ni bato ba mati bo abi wana ba démon basalaka ozo ya na charge ala mateli charge wana koto yoki kilo ozo comprendre moi ilo moko tena motu kilo makasi mo pani
et ça ba démon bazo ko voter biloko bongo il faut to sambe après ba ye ko talisanga ndenge ni diable azo ko voter ba pondu ba biloko mike bazo ko voter ango okomona obuki pondu obuki ngai osombi biloko wana osambela kate diable en voter a commis na kati ba 666 nga siko na tuni pona nini biloko boye pona nini bazo koma boye nzamba lobita biloko nyoso mokile komi ka en voter avant ça eloko wana il faut obondela nzambe mingi so bondela te satan en voter biloko nyoso déjà ozo sambela to zwika o lebongo et créer maladie na libongo ne komona na babilamba en voter yabi doto lata lisute na bilamba pe komi en voter nzamba bi osombi elamba sambela ko lata ka bongo te soki olati yango okoma en voter donc biloko ebele diable BBC yango ate 666 na kati nde yesu ayebisingaki omoni 666 avant enlèvement 666 ezomonana te eza un esprit mais après enlèvement 666 ezali ekomonana visible mais avant enlèvement ekomonana na ngote omonaka batia eloko marque ya satan yozosalela eloko yango mpe osambeli te alebebisi makambo nyonso après nzambe abi omoni makambo eza na mokili nga abiye na moni yango nzambe abi bosambela makasi eza mai ezomela sopa makilama yesu ezala nkuba pambo sombi sopa makilama yesu eloko nyonso ozolia sopa makilama yesu soki ozosopa makilama yesu te okoregrete ozozwa bamarque de la bête oyo yeba te donc yeba eloko ke avant enlèvement marque de la bête eza boye visible te eza na esprit donc bazotiango na kati esprit bamvute na kati ya biloko siko nayebisi nzambe donc toliaka biloko yango te nzambe alobi te bokolia me bosambela so boboyi kolia bokolia nini il faut bosambela chaque fois bosambela baye kotalisanga na bamarché na kati ya bamarché namoni moto na kati ya marché azoteka ngombe siko ngombe onomona ngo moto ngombe wana bazoteka moto alati kazaka don veste ngabi ngombe ekomi lisu moto na veste ndeni nzamba lobi ke bato ebele bazoko envoûter biloko même o bosomezaka envoûter donc il faut ka bosambela eza besprit ezoko incarné na kati ya babiloko na biloko akoteka besprit ezokota partout bino bosambela ta o satan tomboki nzama yesu alobi bo biso bana nzambe toza na distraction makasi satan kuna azoprépare mpenza guerre moko azoprépare bitumba oyo akobunda mpo alonga bana nzambe me biso toza na kati ya distraction biloko ekomi ka envoûté sikoyo ifo kosopa makilama yesu eloko ozwaka eloko boye te ozwi ngubaka otie na monoko okesomba ndulu otokisi obanika ole non sopa yango le sang de jésus ere ozosopa makilama yesu baesprit wana ezobima sikoyo okotikala libre okolia ere ozolia ekosala lisu eloko te nde nzambe ayebisinga tala mokili natali na mokili namoni nzoto nyama moko napesi bino mbote tokutani lisusu mama Debora bimi lisusu nalina yebisa bino vendredi oyo ya le 11 toza lisu na live au dgm tozokota lisusu vendredi le 11 biso nyonso tokota bokota na bakestion na bino oyo eza bakestion ya malamu mpo ozwa solution na vie na oza na posa bato nyonso baza na baproblème na oza na posa bato nyonso oyo baza bamaladi na oza na posa bato nyonso baza na posa ya mabonde cette fois-ci tokosala na mabondeli tokobondela tokoprie vraiment nzambe afongola bino banzela boyebi ndenge tosalaka bosalaka totikela mama Stéphanie charge te bino bosunga oyo akozala na eloko atinda nde tosalaki première fois po eleka bien puisque bainstrument nyonso bazosalela bazozwa bato bino bosunga nde vraiment biso nyonso tokutana le 11 bongisa bakestion na yo tokutana le 11 biso nyonso na kati esika mpo tosala live ya bien oyo ekosunga biso nyonso merci mingi nzambe apambola bino
nzambe na nga za nzambe na bino nzambe asala kamino na kati na bino tokokutana mokolo vendredi na kati esika merci naolia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo natya yo na mwamba na minito na kata mpe na katikati ya saki ya fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que tu as un galère à niveau 0. Tout ça là, boy. Moi, je suis un bon vraiment mingité. Mais dans autre chose, moi, je suis dans l'agence Moroboy Nazareth. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pe ça au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifonga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pona zela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais moi bandi. Maman, dès nanga yebisi ngai mena ndimite na lingi na mona ki mona mbeso poli kamba boye na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareth ezali boutique ou ezali à distribution ya ba produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme on a été bandé qu'on va à niveau qui ça même avec un petit rien donc à partir à $10 $15 donc so na mbongo te ndebono na pota ko sunga yo a ozika biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili et bongo awa tuzawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, Toza Sir, avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous en ango, on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Ah! Non, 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 non. Nazareth, nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Sarita qui dit sérieux. bapasole nyamango ezalaki na forme ya ngombe batie bassin plein siko bato bazowela mosusu alobi ngai bato noliaka mosuni akotumba omona akati mosuni aketi na moto mosusu alobi noliaka loboko na parti oyo mosusu alobi ngai noliaka mipende na ye mosusu alobi ngai noliaka litama bazowela siko natali nabi nyamango bazowela wana eza nini yesu alobi ozoyeba nyama wana te ngai abi te abitala nde nyama wana forme ekokoma lelo après namoni ange akiti abengani bato wana e ange abengani bato wana namoni nyama yango babandi kozwa misuni bazosude misuni bazosude nga mpe naotalaka ere bazosude ekomi lokolo basude forme lokolo basude forme maboko nabi on dirait ekomi lisu lokolo ya motu ndeni abitalaka ka misuni yango ezalaki na bassin na kosude ezoforme neti nzoto ezoforme nzoto ngabi ezalaki ngombe ekomi lisu motu ndenge nini après naye komona motu yango batiti motu na ye sikoyo ange atomboli motu atalisi jésus abitala motu wana ozomona eza motu anani nga atali nabi o motu na ngati o elongi na ngati abi wana yo abi awa na minito ifo ozonga na mokili mais ere ozozonga tokotia motu te ozozonga asa motu ngabi asa motu nakotambola ndenge nini est-ce que bato mpe bazala sa motu yesu alobi est-ce que banakala wana oyebaka te kozala sa motu nabi nazala sa motu ebongo o nini abi te ozalaka na motu te yo ozala na motu te yo ere oloba naza sardine sans tête
okanisa osala maseki ozalaka mpe sardine sans tête moto oyo aza na motu est ce que akoza têtu est ce que akofinga bato est ce que akoswana yo ozalaki na motu te ngai nayebi soki obieke motu c'est Christ yo ozalaki ka échantillon na église mais ozalaki no na motu te ozalaki na Christ te bon awa comme olinga vi wana nazongisa bongo nabi ntango ozonga bongo te yo olobaki so moto akutani na yo ochange vi na ye bon ndeni ochange vi na nga te ozongisa nga bongo ya alobi bo siko nalingi nazongisa yo lapa ke makambo na banosala mabe na kosala lisu te ngabi nga na lapi deja omoni makambo na moni yo na banosala nga lisu te na mbala mo abi kolobaka mbango mbango te loba mpe na se ya motema mpenza ngabi na lobi ya solo nde ayebisi baange ale botia motu nde bazwi motu batie ere batie motu ekomi motu ekomi nga babi tala yo ozalaka na motu te mais nzambe atie yo motu après wana eleki alobi tala lisusu na tali lisusu namoni motu na hôpital motu mo alali mpenza na hôpital bo abi tala lisusu motu wana nga atali nabi wana motu yango ndire ngai abi wana yo nabi motu yango aza na elongi na ngai abi wana yo nga abi siko nga nzoto mibale ndeni nzoto mosusu yango na hôpital ange atelemi nzoto mosusu yango oyo oyo babanda ekolia ebonga banzoto mibale ndeni alobi te tozotalisa basorte ya bato na mokili awa nzoto oyo omonaki bandoki baolia bazokata misuno baotuma na moto eza moto akufa sans Christ so oza na bonzambe te oza na makambo ya monde ere okokufa bandoki baosaka na nzoto na yo baomela makila na yo bakolia misuni na yo yango batalisi yo nzoto oyo moto ayebi nzambe te soki akufi nde liwana ezalaka bakochange yo na ngombe bakochange yo na taba bakochange yo na nyama nyonso ndoki alingi yabi tala moto sans Christ moto na kati ya masumu tala liwana ye siko tala o kote o tala nzoto omoni deni nabi namoni ange atelemi na ipe abi wana nzoto moto o akufa na Christ moto so akufi na Christ batiaka ange akengela moto wana ti cimetière bandoki bakoka kolata meme elongi na te bandoki mpe bakoko bimise te pwese baange baza mipanzi na mipanga mais so okufi en Christ te bandoki banyokoli yo après nzambe ayebisi nga ozozonga awa na minute ozozonga na hôpital omoni place wana ozozonga ngabi nga nazonga nakozonga wapi abi na mokili nabi jamais ka mokili omona salite wana nga koto nzoto na ngai ekomi bien nakomi kitoko nakomi loposo ya bien nga naza na nga bien nakozonga na nga te ye alobi okozonga ngabi na ozonga te nakozala kote o alobi ozozonga yo koto oyaki libela te koto oyaki otalaka makambo nyonso ozongi na mokili ere ozonga na mokili sikoyo obandi okepe oteyi bato mosusu okotambola ozokende oteyaka bato babongola mitema tala makambo nzambe atalisanga yo sikoyo oboya kote okozala wapi yo okozala wapi oza na esika kote nano na Yerusalem oza na ndako no wana ka obeta 3 tol oyo opesa bato biloko ozotyola bango ozofinga bango eske ndako na esila yo ifo ozonga mokili obongola mpe motema oyamba lisu Jésus bien lokola Seigneur et Sauveur okangama na église batongela nda bana mpe kopesa badime bana opesa bofran yo opesa ofran yo opesa ata dime yo moto ozopesa oponika matiti ya kopasuka kende bongola mpenza motema na yo après oye kote o na bino okende te na ozalaka kote o abi yo ozala wapi yo kozala wapi nga bino bazala ata libanda abi yo moni bato ya maboma kote o banda otamboli kote nyonso omoni ata moto aliboma moko kote moto aliboma azala te bato bazala libanda lopango eza bato ya maboma yo kote moto aliboma aza te zonga na mokili nde oke ebongola motema na binga nozonga na nga te abi zonga o banotambola yo oza wana baopesa mosala kaka missionnaire ozotambola ozoketeyaka nga aza na mbongo te naza na eloko te famille na biso kutu pauvre mobali na nga kutu akende na classe toza na biso na mbongo te siko na banotambola na nini mbongo no banozwa wapi mpona futa tike ozoyebisa nga na otambola mokili nyonso natambola abi omoni baplace nyonso banoteya baeglise nyonso oteya bato wana ifo bafuta yo nga no banosimba mitema bato baopesa bilamba baopesa batransport baopesa nyonso oza nango posa so oza na eloko te komona no pasa osenga te fukama loba nzambe nazangi eloko tel omona motu akoya pe apesi yo yo kende ka nyonso ekomonana ofuta pe transport te mpo okende nzela ka bato bao banosupporte
nga moko na pesi mosala oyo tambola te ya bato nyonso banoke eloba na kombo na nga na bibongo tozoloba loba bongo azoyebisa nga abi nga moto nyonso oyo akopambola yo so moto azwi eloko na apesi yo moto wana azalaka na espoir ke na kopambola ye soki omoni moto apesi yo eloko apambolami te o bien ntan na ye kopambolama ekoki te o bien apesa yo na motema akoyema ye mais oyo azopesa yo na motema moko nga nzambe na lobi yango ndenge opermettre nzoto no natambwisi yango botango molai bakundi yo mpe te bakangi mitema nayebisi yo ke na obana opambola moto nyonso azopesa yo eloko ataka mai ya pamba osengi bapesi yo moto wana na pamboli ozokanga nga bi ata olobi bongo nga amoni na kokende te en tout cas na kochange décision na nga te ya bi yo ozalaka tetu ochange décision te comme ochange décision te oboyi kokende tokendaka etiko na séjour de mort na bia séjour de mort awapi abi séjour de mort ka moko okota te na bika moko namonaki bato koto nyama koto motu elongi ya nzete elongi ya boyeboye koto mbisa mai koto motu balati basexe na kingo balati basigarete na kingo ngake kuna abi mekokende wapi puisque tana yo aliwa ekoki te yo bapesa otonga pongi olala oya komona makambo oyebisa baninga na yo yo sikoyo boyi ke ozonga te comme ozozonga te tana yo aliwa ekoki te ero ozoluka liwa par force oza lokola moto oyo amizembeli singa oza lokola moto oyo ameri poison okufi na volonté na yo sikoyo moto abongo il faut akende séjour de mort yo mpe comme oboyi ke nga na kozonga te na kozala nga libanda koto na libanda bato bazala te ozomona libanda koto moto aza te bato nyonso baza na kati ya lopango comme yo ndimi kozala libanda place na yo eza séjour de mort bongo wana te okendaki etika yo nga bino okenda nga séjour de mort te na boyi na makambo nyonso nde namoni nake séjour de mort na okenda nga te na mbala mo ete odiscute nde namoni moto azoya na salopete elamba oyo bamekanisien balataka oyo bana construction balata baye na salopete wana ere baye na salopete nde ange wana ye nango jésus ayebisi ye ke koti lokolo alata salopete wana mbala mo ange ayebisi nga afongoli tirare bi koti lokolo na koti lokolo ere na koti lokolo koto nzoto na nga mpe ebouge ka lokolo apama na koti saki orke na temps wana mama azoloba boye ere bamoni déjà 18h elingi ekoka 17h30 changement eza te na komo bima solo donc banzinzi ekomo olaganga nde noko ya bamaba oyo azalaki agent sanitaire oyo napesi mbote noko delphin ipani aza mpe awa na kinshasa nga ayebisi mama ke en tout cas sabina aza te bon awa tomoni kaka balukaka méthode so baoluka cercueil mais apoli déjà so olobi na ntongo bakekuna nde mama abimi kobima mama abimi na kolela mama alobi ka yoki esprit moko ezoyebiseke kokende epa na yo te kende na église na paroisse mama mpe abandi kokenda kolela azokelelaka ere akei akutani mpe na bafrère na nzela akutani na bapaster na quelques frères bazoya mama alobi ke akwei na se mama abandi kolela ere mama azolela nde bafrère baye bapaster baye batuni mama nini ya alobi te bino bobwaki nga bobwakisi sabina mama de bra akufi déjà bazobimisa biso na hôpital donc azopema te azobouge te premier jour na deuxième jour abana oréchauffe mais awa akoma oya solo nde pasteur alobi mama de bra akufi te biso tokima yo te banda mokolo liboso akweyaki nzambe akotisa biso jeune awa tozalaka na bajeune toliaka te tomela te tozalaka na église tobondela sikoyo nzambe tozolanda ye lokola na filme na minute oyo baza na jésus alingi azongisa ye yesu ayebisi biso toya na hôpital toyoka ebondela na 18h30 azolamuka donc nzambe alobi assuire biso mama de bra akufi te azolama yo kolela te longola bapoussière akufi na ete nde bazwi bamama baye mama mpe baye kozonga bakutanaki na nzela ere bazoya bakomi siko na hôpital baminganga mpe balekisi bango bakoti ntina na chambre oyo batiaki nga mbala mo basali cercle nde babandi kobondela koluwe nzambe siko biso kunaka na likolo
yesu ayebisi ange ke lapse salopette ere bakotinga lokolo moko côté on a mokili bamoni mpe lokolo moko ebouge lokolo ebouge nde epesi bango courage ya kosambela lokolo ezobouge mpenza epesi bango courage bato libanda batelemi na banzete na mabanga ke soki alamuki te paster wana lelo akobima te mpesa bazosala baaventure babomi moto baokosaka nzambe sikoyo bajeune garçon babandi bavandi na libanda na banzete na mbala moko batienga salopette na lokolo oyo e batienga salopette na lokolo makolo mibale ekomo bouge bazo remarke makolo ebouge bango courage eye mpenza makasi bazoyemba louange bato batondi libanda na mbala moko bakotinga loboko ya salopette ere bakotinga loboko kote mpe loboko ebouge loboko ebouge batienga loboko maboko ekomo bouge mibale kote baopeka louange baoyemba mpenza ndenge nza balobaki baopamela bademo te ka adoration ya makasi bango mpe baoyemba na mbala moko bazwi ekoti ya salopette batienga wana tozaka likolo batienga ekoti ya salopette ere batienga ekoti ya salopette na mbala mo motu na nga ebouge motu ekomo bouge ere motu ezobouge mbala moko namoni yesu abendi nga pembeni ere abendi nga pembeni ayebisi na mokili ayebisi moto azaki na nga na hôpital ke longola bakoton na matoi mbala mo motu wana mpe alongoli bakoton oyo batianga premier jour e balongoli bakoton nazoyoka bato baoyemba mosika me naoyeba te baza wapi nga mpe naocomprendre te me naoyoka voi moko mosika mbala moko yesu abeninga ere abeninga afongoli nga miso bo apesi nga mopepe na miso na liso pwa apesi nga liso mopepe na liso pwa koto miso na nga efongwami ere miso efongwami me ezobouge te miso ezotalaka boye bango mpe kuna baza te bapase ka louange na mbala moko abendi nga lisu pembeni azwi atomboli nga zolo boye azwi monoko na ye atie nga na zolo abandi kopesa mopepe ere apesi mopepe mpo azotindika mopepe na zolo na nga ere atindiki mopepe ale mbala moko atindiki nga boye ere atindiki nga nga na discussion nayebaki te ke alinga koyesanga te siko mbala moko namoni ondire naza likolo ya nzete siko naokweya na nzete lokola moto moko aza likolo so ya etage so ya nini siko nazoya kokita kokweya ere nakwei mbala moko nakweyaki likolo ya mbeto ere nakwei likolo ya mbeto mbala moko donc nzoto ezalaki awa etombwami eke likolo ezongi ebambani etombwami deuxième fois ebambani etombwami lisu troisième fois kokita ezoya kokita na telemi donc na telemi mpenza boye mbala moko na bandi kobeta maboko na sekwi bakrie bato bakrie na bandi koyemba mpe me nakonda nakoma eskelete nzoto oyo ezalaki na lola na jésus nazalaki sante ya bien kitoko me okote oyo nakonda mpenza eskelete mpe akosa donc nakonda tala mwa nzoto boye mbala moko nabeti maboko ale na sekwi libanda kuna balobi ke asekwi bato babiki ezaka kokuta wana baesprit na bango bamagie akokufa lisu wana nzoto moto akobika oyo akoma eskelete wana na mbala moko ale ere basisi baclôture prière nde babani kotuna nga babi na kati na biso oyebi nani natali na découvrir mpe paster na bi o paster na ebandi koye o paster o frère monkieli o frère frère na biso mosusu wana soki nani o ye so gabin o frère gabin na bani oyebisa bango nde natunaki nabi nga naza awa mokolo nini babi ozobela bayebisi nga bongo okota hôpital ozobela nabi te nazalaki na pongi na ndoto nalotaki bandoto nde bayebisi nga ozotikala awa toya na ntongo mais orke e nazalaki likolo kuna yesu ayebisa nga bo ere ozokende wana na nzoto wana ndenge ozokende na nzoto wana okoma na hôpital kotikala te kende na bapaster okeza na permanence yo kotikala te na mbala moko ere bayebisi nga ke te to ozotikala toya lobi na lobi te ka lelo na okende na bino
nde natuni wapi mama nanga balobi mama aza libanda nabi naza na bebe wapi bebe nanga babi aza libanda nabi bokepesa mwana nanga bokota mama nde bakenozwa mama pe bakoti mbala moko bamingaka bake mbangu baye na sachet ya mai baye na sachet ya makila po batianga ere baye nango kaka atuni bango botianga mai pani babi okondi mingi nzoto neza na mai te nabi botianga mai te baboyi botianga ata makila te baboyi ale baforce nga bakotisi mai ere bakotisi mai mbala moko na bandi lisuku agite miso etourne lisu on dirait na kufa ale balongoli mai ere balongoli mai nde balibera biso comme na hôpital wana moto azaki mokonzi aza ndoko ya bamama nde apesa mibeko na ete tika bango bakende na permanence biso tobanda okende kuna kotraite ye nde tobandaki mpe tobimi mpe na permanence nazwi mpe mwana nanga nakangi ye na mokongo tobandi kokende mpe toleki mpe ndako na biso tozokende nakutani na église moko boye ere nakuti na église moko nakuti église wana eza te nomona yango forêt équatoria donc zamba banzete nga atuni mais oyo église moko ezalaka wati babi église ezalaka wa nabi deni ekomi boye nga nomona forêt babi te eza forêt te ndako yango nga bi te nomona ndako te namoni forêt ya monene na banyama makasi na kati toleki ere toleki toke nzambe ayebisi ngaki baeglise ebele na mokili omona batongi église ya kitoko me nga nzambe nomona yango forêt équatoriale mpe bato baza na kati baza lokola banyama tala forme ya église oyo église ya monene oza na kati ya mokili me tala forme eza toleki na biso mpe te tokei tokomi na porte ya lopango ya église na biso bapase basali ondire baleka pese nga azalaki na nsima nazoya na frère moko boye bapase basali expressement baleki baotala estce nakoyeba lisusu ere baleki nga akomi wana bi pasteur boleki mpo ani église yango oyo tokota wati bolongo awa babi te ale baye mpe tokoti e tokoti mpe tokomi mpe na permanence nzoka nde na permanence bapase bazwa éponge batia babongisa mbeto bien batia couvre-lit bayebisa nzambe boye nzambe otindi biso ke tokebondela mama de boa kosekwa soki oza nzambe alukuta nzambe oyo akosaka biso tokoya na ebemba mama de boa awa akufi toleli ye na mbeto mais soki oza nzambe oyo aza vérité biso tokoya na mama de boa mobimba mama de boa mbeto akolala yango nzoka nde basala bapriere wana e tokomi mpe ale baprésente mama de boa ata mbeto no tobongiseli yango lala na mbeto nde nalali te bon nga nocomprendre te nomona oka baflou selon nga na banokanisa nalalaki pongi nde naloti ndoto sikoyo nalali mpe calme sans problème nde toye kolamuka na ntongo e toolamuka na ntongo nga namoni kaka na beli bapasteur baye kozwanga nocomprendre te donc mbala moko nazoyoka ta solo ebembe napesi bino mbote tokutani lisusu mama Deborah abimi lisusu nalingi nayebisa bino vendredi oyo ya le 11 toza lisu na live au dgm tozokota lisusu vendredi le 11 biso nyonso tokota bokota na baquestion na bino oyo eza baquestion ya malamu mpo ozwa solution na vie naoza na posa bato nyonso baza na baproblème naoza na posa bato nyonso oyo baza bamaladi naoza na posa bato nyonso baza na posa ya mabonde cette fois-ci tokosala na mabondeli tokobondela tokoprie vraiment nzambe afongola bino banzela boyebi beye tosalaka bosalaka totikela mama Stéphanie charge te bino bosunga mpo akozala na eloko atinda nde tosalaki première fois mpo eleka bien puisque bainstrument nyonso bazosalela bazozwa bato bino bosunga nde vraiment biso nyonso tokutana le 11 bongisa baquestion na yo tokutana le 11 biso nyonso na kati esika mpo tosala live ya bien oyo ekosunga biso nyonso merci mingi nzambe apambola bino nzambe na nga aza nzambe na bino nzambe asamaka mino na kati na bino
tokokutana mokola vendredi na kati esika. Merci mingi. Naolia bakiti na bamesa. Ah, atanya ukondoko. Namona yo. Nachayo na mwamba. La minute na kata bena katikata saka fufu. Oui, allô Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que ça on a eu galère na niveau 0. Tout ça là boy. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tchela bino moi mkio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au futi mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareta. Na kufie. Agence lisusu. Naka sa su mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna eza mambo mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso to zoke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko ko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman. Deki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Poli kamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources. Comme nous avons été bandeko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons nous apporter au sungayo à ozuka biloko kolia. Eh maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique. Ah, c'est ça, d'accord. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Eh, ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kandi elobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisika na elongo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangata nzambe ya le